On a papa Dadi, là, papa Dadi a eu vacances en 2012. L'air de ma série Kakoufaki. Nde papa Dadi Mkola Tchaka Flore Lisse. Balingana na Flore Bangu. Papa Dadi a zongi poto. Si kota la banda 2012, mais papa Dadi bakabona na moi si na e déjà. Moi si a papa Dadi. Batika na obala na te. Moi si o papa Dadi a balizan de Flore Bangu. Moi si a papa Dadi mama bana e balingana kana papa Dadi na Angola. Ndenza mba yeko sala pa papa Dadi a epoto pa a bengi si mwa a mwasi wana. Melo na li solo o nga na beta ki na kati ya emisyon na ngay. To landa nan wangu nan. Ese po esa benga ki na yebite po na minute ono koma ki pe na agitation o so ki pe moi yeke yeke taka ye ba chona YouTube ba posto na miniature isa la bien te o le ba ina ese na yebite mais audio opini o lobina ma so keze bo eza bo no radikaka esi ba te a buta na lali na e komo na numero ngo ya France e benginga tangi benginga na ringa ku na pesa so voa na ngate muta beni ama duneza nani. Tete nga Mutshopi na lobaki wana lokuta mama bato ba otali misi pana nga ba yebi nga natikali kolobateke Kadogo apanzi Libala ya Flore Bangu nga o nga na lobinde ezande ba audio oyo ya mama viya ebimaki epe alliance appel oyo bato babengaki mpona koexplike makambo ya mama viya elokuta ya kobebisa reputation ya mama viya na Bellevue nde balobaki ezali yo nde Kadogo bapesi ngai mpe nini batindelinga mpe parti ya audio yango ndenge onde koloba nde yango na balansaki yango yango natiaki yango awa motu nyonso alobi okita omata tika kokosa voani ezaiyo sikoyanga Rosyne Mutshopi star, Rosyne Mutshopi star. Rosyne Mutshopi officiel, baguiba bonjour, ba bonsoir, nabino partout, ça n'est pas l'air écoutani, nga nabino vraiment, na pesi mbote na nga vraiment, toujours na ba les awario, babi les awario, hein, babi les awario, les Rosyne Mutshopi officiel, vraiment na yambi bino toujours ba wario, ah, na bi gag, na biso ya moto tili bino, sixième épisode, na biso ya gag, fin, ya première saison. Nese bino bino mo bosingi na ngai deuxième saison mo nyo mbi toki na mo bwana posa batu suba kota na deuxième saison se batu suba zanga posa zanga posa ba kota na deuxième saison ya mwana ni lutu chi bino ozoba ya paka juma ah paka juma ah paka juma sili na mo vraiment
na ye lisusu hein na ye et toi na ye lisusu po batba bengi bengi ngai babi Rosyne Mutshopi Rosyne Mutshopi utumbi mboka ngai oh na tumbi mboka lisundeni na analyse oyo sala ki lobi et komi e pendi kuna biso Kadogo na de na din Kadogo na peso bambote atali yango ndiko na biso bingi biso abinga vraiment biso na bino tolandaki na ebike bandeko bile bolandaki e monsieur pa ya tantas dipinga na baki nga na zapo na upanza te na apo na ubungisi na lebeke nga na zapo na ko defendre ba artiste et comédien biso nous toza fami to mona mona fami toza na bandeko mususu na fami to bote mi libote moko me mutu wana zaka mutu ya ba problem mutu wana anukila kama muta suwa mutu wana ayukila bandeko wa janu ezalaka na fami mbimba nga na azo bati na ya na tanga kumbu ya ya na ngayi Nadine Kadogo na azo bati na lalika na lamkitaka imagine nga mutu na wakutu kumbu ya na ngezala ati na bosa na yaya nebi ke yali bana mboka me ine kutuke ezalezade parce que tomo ngamba ndiko na biso bele ba voyage ba bima li bana mboka mungo msu batangi komo msu la muki amanda fiza zalaka ine bosa na o gazia zalaka ya do mazia zalaka to ba nesi lo la nani yana nga Nadesh nani Nadine Kadogo abima na ekala ke do sani ba vine ekala ine kutu na mutu na mana ezakati to vandi ne to vandi dans la tournage ne to e masona so ne ngezalaka to vandi ba solo pa ah muto eli biso message ke ba audio na bino so ki bima ka izaka Nadine Kadogo Kadogo wa oh ya yeah, ya yeah, Nadine Kadogo to mona ko mi trop c'est trop ba to ba ko confirmer biso na émission oyo ya ya lianzi babi tala kutu liye yango yango yu oyu vwa na ye batu oba ye biye balobi oyeza vwa na ye akita amata oyeza vwa na ye ya ya na ozo mse su odio o pona kontine li sulu na nga ye pona esplike lo nye tindi nga na ye ali susu na kati ya rezo sosyo na tia odio yango na nye na su konfirmo kaka Libala ya Libala ya voix oyo lenga babatel ni musu babina mutshopi o kito mata ezayi nga na lobi a na dika a na lobani batu o batali ba o ba yebi balibi ezayi Nadine Kadogo po to koma na koma na liso na ngai na chena mu audio ana po e fongo la biso na masolo na biso ya Nadine yaya na ye liboso ya tele lobi obenga ina sale mission ngati muna mutaki nga na cameraman na ye a filmenga na sale mission na nga bake ko monter yango technicien yenem abaluka ka ba photo ya batu ndeto monaka mucho pasali boy a okota na Facebook a okota na YouTube a kozwa photo a koluka photo ngati mna sali miniature ngati mna mote ngati mna sengisi bino na ba Flore Bangu na tongo ngai sio komi de ba 22h na mbali su telephone te bato ba yelinga na yamba telephone te pendant la journée commande à 6h 21h45 na yamba appel c'est comme 22h le bas question na moni na senti que mutu a famille na yamba numéro inconnu na yamba te quoi ni ba dumsu sur porte ba benga biso mo bo sola mino bien mais sentiment na yaza pese bo sola kaka le bo sola na pe mutu boza na epi na parler au doc au mona ba lokom so sona mbali au yeba te au mona ka e mwenye sosola wana batu ya mwenye invita na ngayi na se disiplina na suwa telefoni na ngayi na chara mwenye penja silansye obe nga na mwenye 6 apel manke na yo mene misho tanda si dibi nga olobe nga pi de 100 fwa se fo obe nga yi 6 fwa ose linga yi audio ya 4 minutes
na butwa na pena moni na ngapa pelte lokwa na lobaki na natala na ngapa ba pelte na kipa na ngai pete na tonga na lamuki 7h mutali boso na bani ko vérifier téléphone mutali boso na bani ko rappeler c'est qui il a dit Kadogo ya na masina o kosa obi muchopo o kosa ba mulu ba TV nga kosa ati na loba toujours vérité na osa la droit de et droit de réponse parce que ekima b ba to muko benga nga vraiment ekima b Nathalie numéro, na moni numéro ya tirki plus 90. Nathalie m'appelle, na cliquer photo na moni a, eza ya na Nadine Kadogo. Na yoki audio na yo, na jupe capture, na saleli yo capture. Avant on a yoka, na saleli yo capture. Pour mona ke na yoki message na ote na tangi message na ote yo mo pour moni. Na jupe na lien. Oh, ya tendresse di binga na tinde liyo yango. Après na sali liyo audio. Toyo kanon audio yango po na na lobali susu. Na viya ya soki o bengi mutu. Na buto di ke dea ero dea ba 23h bo deja. Na bengi mutu. Muta yambite o sali mutu message a sali reaction te. Ko panika te. Tika zela tongo. Oyeba pourquoi na benga ki ayambite oyeba menga benginga ozwinga te mbala mo ke benga tendresse dibinga obani ko expliquer tendresse dibinga na makambu oyoyo eza kutu ni na li solo onga na beta ki na kati ya emission na ngai to landa na nguna silencé à qui m'a pas dérangé moi la boutte pour ma barbelle n'a mon message n'a pas de message aussi quoi et n'a mon lien n'a eu pour bâtir des lignes déjà pour que l'on l'oublie pas et tendresse de pinga n'a pas l'oublié qui m'a comme ce qu'on a dit mission m'a comme balibale florise en cadique est ce que vous avez une mission pour y aller bâtir ma balibale flore Je ne sais pas si tu as un peu de temps, mais tu as des choses différentes, maman. Je ne sais pas si tu as des maman qui ont des choses différentes. Pourquoi paniquer? Pourquoi paniquer? Pourquoi paniquer? Vous savez, il y a un message qui est là, il y a un technicien pour allumer la photo. Technicien benga na moni ba chinde linga message ba lobi na ngai deja ko ta lobi na ipa ifuta e pa ya tangres kuna ba chie ilungi na e gadi ko ki na koti pa tangres na moni ba chie foto no skoma na lomo la foto no sunde po tela lomo li foto na yo me ya de pa tangres deja ezali kuna tangres a chie kumbu na nde na chie kumbu na ba chie ko tuna si kone ba otu na wana siko ube luka na ba dosa sko benisi oma te yomdu grafse lika yomdu pelisi moto Kupesa nga foti kesu batu babanji kubenga nga pona sabi emisyon. Po nga nangana lungu la foto, nangana binga tekinise lungu la foto nao. Banga ba lungu la foto, nume tandres de yomo kosa, iba bina nga ozivano yomo ke kosa la nini kuna. Yomo ke kosa la, mwana chiko sola na tandres. Kito kote mama, yomo mtupesi matia, yeba ke tandres atala maka. Yeba ke tandres atala maka. Yeba ki tendresse a kala maka. Nga za ba message na bo tindu yo batu. Ba olo ba ki kadogo, yo lebi makambu ya nani te. Makamba Flore Bangu te. Ye zana makamba Flore Bangu te. Ye skwa ke ko sala nina ke ko lebanye pa nani. Omwe ke mwoto fungo li porti pou na makamba Flore Bangu. Minye tire bank sa abino. Pourquoi minye tire bank sa abino? Minye tire bank sa abino pourquoi? Hey mama. Yo mwen tou pesi matere, yo mwen tou pesi ba ki tendres, lè ra kou lika bin nga nga vè nan ou sali lè mesaj, yè pa ki si yè mwen espike. To suki nan nou ouyo awa, wani zan nga moko na tongo, nde na sali laki ya na din mesaj, lè nan mouni mesaj na e. Nde na sali laki ye, mesaj wana. Yo bengi moutou. Ozu mutu te, mbalama oke benga tendresse. Tendresse a kotisyo mbamoro na emisyon na direk mbamoro. Obandi ko loba babi lobe la. Se normal, petetre o komprene ki li solote. Ya omo na eko explike bien. Na ebisa ki yo pe, paske to soli na Flore Bangu.
na yebisi yo ke ngabi na osala emission po na yebisa bato peut-être yo o comprendre kité po lenga na tuni yo obi na ngaki otala ki emission ki obi na ngaki Mutshopi na tala ki emission ke ngande ya na ngati ndelenga emission na vie avo oluba avo ya ko paniquer ya ko silka miniature ko sa habitu tu nga na zansu ba tienga na miniature na luka na koti na emission na tali emission ba de tisuka ne o comprendre que ni o ba oluba na kati emission mais yaya o tali emission te o Monica ba komi Libala Flore Bangu en danger mbala moko o koti o ju numero na nga o kitande Flore Bangu ne ko luba na ba tete o ba tiaki o ju mama o bengai nga soki na tiaki na miniature na tiaki pona Libala et Flore Bangu ti Nazeri na opé clair na bino ko le kana ko sa l'émission pona no baké badu onyo sa to kanisela na de na ni na din Kadogo ke yem ta bomi ba les fleurs ba eza yete na le bel ki na yango eza yote miniatir ba sangisi yo na fleurs ba kana yo eza ki makambu ya ba audio o ya makambu ya mama via o ya makambu ya nimbo le baki ya belfina mama via o ya bitumbe salama ki na audio o na ti ko tiane bandeli O ne kaki pe ndeko na biso lians. O dio wana. Nde batu ba sepela ki na ngote. Pona za la claire. Biso nyo sto sepela ki na ngote. Pe na lobi mama via a leni na emission. E pa ya mamu. Po nini, biso moko ba comédien. Biso moko fami to oubi ni sa makambuna. Biso na internet. To oupe sa matière na batu. Yana di na la baki teke na onile ke miso pwana le baki makambo le baki ya maa vieza lo kuta te Yon do la bisi nga ike yo solo la gana liyanjango te oye biye te o chiko benga liyanjango Liyanjango kuta lobi ya oye ba yote Me vwa oyo ba nyos ba lobi te eza ye Nga le bose ke miso na seye ki te eza la yote na seye ki na nga ite Biso ba tite biso liye Vwa o ba tuba yebi yo o ba vanda gana yo o ba yebi yo ba bi eza yo Siko yo biso kusa na seta wako panja samba li kamtomoni ya eba pesi niso tale zabo na teonobi ya mu nga ile to sololi na yo eske nga na lobi kena oleba kena ya mama avi ya lukuta no nga na lobi kena oko loba ya makamba Flore Bangu pe Flore Bangu sololi na ye aye miso lobi Kadogo pukwa opanike Mutshopi lobi na otene emisyon emisyon Mutshopi sali A lobi kudu kwa yote, makamba Libala nanga etali yote. Biso to yedi batu, oh, bazo bundisa, bao bundisa Flore Bangu, eza yote. Yo makamba wana oza na mwe, oza te. Oza te na makamba Libala Flore Bangu, oza te pima. So ki batu bako poste yo, ne bazo poste na YouTube, ti na Facebook. Pona, yo moko ke pa etandres, oke komi inisa, oke komi panike. Nga Mutshopi na nzima na nga batia nga na miniature na mi nzima na nga nga ta batia nga na miniature eswa na nga ete na yoka tan tsuite yaya na yoka tsuite po na mesa na nga na ebike na asta ba finga nga ete itali nga ete nga iba to batale ke mbuse pa na nga ba yebike Mutshopi alobela ki Kadogo te muta pandi Libala ya Flore Bangu Mutshopi za clair Na loba tia kopi na zana de parti. Première parti de makambu ya ba audio. O ezo bima biso ba ta teatre. Baso bimisara ba audio na biso. Deuxième parti ezeki makambu ya Flore Bangu ya Libala na ye. Na tika leko tia kongo na wana deuxième parti te. Na makambu ya Libala ya Flore Bangu. Ya ya melama ya pio koto ya Libala Flore Bangu. Libala Flore Bangu e panzana yo zana katite. Pa ade ali Libala Flore Bangu a yebi ote. Flore Bangu a yebi o tante kolen bo travaye na ye na groupe ya sans souci po zaka Flore zaka chef na yo. Relation abino ya mbo wana. Na Libala na o Flore Bangu pa yaka. O relation na yebi ya bino ya mbo wana na Flore Bangu. Me o yo penze ya ko loba ke. Flore Bangu Libala ni zo kufa Kadogo ni mtaza tete nga Mutshopi na loba ki. Wana lo kuta mama. Bato ba otale misi pa na nga ba yebi. Nga na tika liko loba teke Kadogo panzi Libala ya Flore Bangu. Nga o nga na lobinde, ezande, ba audio, oyo ya mama via ebima ke pe lians. Apel o batu ba benga ki, pona ko ispike makambu ya mama via elokuta, ya ko bebi sa reputasyon ya mama via na belvi, de ba loba ke ezali yo de Kadogo.
bape singa ipe nini batinde linga pe parti ya audio ango nenge onde koloba ndi yango na balansa ki yango yona tia ki yango awa mutu nyonso alobi okita omata chika kokosa vwani zeyo chika oyanga nini kati mama ngana otosololi obi eza nango yo te ngana yoki me bato bayebi yo balobi eza yo chika nga na place wana ngana za na problème ni ngana na problème te yango mwana abaki na kosala émission pona épargne yo na makambo ya libala ya Flore Bangu yo za wana te nalobi no bien nabi yo za wana te makambo ya libala ya Flore Bangu tie zo oyo bato bazokosa yo za te makambo ya Flore Bangu mpe ya libala na eza yango ya lokuta bakabwani te baza na mobali na ye baza na mobali na ye bandeko na nga me ya nadine yo moko le tosololi olobi ke lero bengi Flore Bangu apres kutu na butu nimero moko ebenga ya ese ese de Panama aite kobenga ngai o bosole na ese de Panama na yebite parce que ese pe ndenga zabo akotia pe makambu susu na réseaux sociaux me yo moko lobi ke ona boye na ngai kobimisa susu ba audio yango kopesa ngo pe bato wapi oyo ya ndengo lobaki pona makambu ya ese po ese benga ki na yebite po na minute ono koma ki pe na agitation ko so ki pe moi yeke yeke taka ya yeba chona YouTube ba posto na miniature isala bien te oh le bagina S na yebi te mais audio pe ne lobi na ma so keze e bo e za bo no a radi kaka merci ma tuté a bouto tam na lali na e komo na numéro ango ya France e benginga tangi benginga na linga e kubu tina pe sa sou voa na nga te mouta beni ama dune za nani e za esse de Panama na tuté do la benga kula na tiswa na tiswa audio wane za ki mde kote piso toza fami makambu oyo tie leki yaya tie komi po ba ese de Panama po esa benga esa mona tongo pa tendresse makambu oki lobe pa e tendresse na moni yango ta sensité po nga na émission na nga na sali na tikala e kotanga kombo na oteke opanzi libala Flore Bangu mpe na bato oyo bayaka bapesi tomoni mutshopi asali émission tomoni mutu kingani asali émission atio na miniature bandeko na nga comme conseil gratuit lukaka nanu olanda émission oyoka yo moko émission otali émission ebandeli ti suka siko lere otali émission yaya siliki alobi mpo batendresse alobi epa bato me lere azwi te akotala émission ntina suka ekokomprendre mbalama oke nga nalobi makambu ya libala te makambu ya libala ya Flore Bangu mutshopi kuti alobi yango te mais déjà osalir déjà nga mpe déjà na internet obimisi nga lokwa nga mutu na bimisi yo na etale oke yo nde mutu opanzi libala ya Flore Bangu na vi fo tozalaka na maîtrise makasi tozalaka vraiment na maîtrise makasi po eza bien te mais bandeko oyo basalaka babimisaka baaudio na biso oyo bozwaka baaudio bobengi bato na live na direct mpo bobanda koloba mabe ya baninga eya kitoko te eza vraiment kitoko te totika makambo wana tolika toboma moto kimia ekota na teatre noke moto epela eya vraiment bien te likambo Flore Bangu ezobota kaka se kobota ezobota kaka se kobota lelo na tongo na lali na lamuki tata mwasi lokola bokilo ya Flore Bangu abengi nga mpo aexplike ngai tout rien que la vérité abengi nga mpo ayebisa ngai mwasi oyo yo azalaki mwasi ya papa dadi deja bakabwana aitaki kobota kutu mwana wana un mois mwa mwasa bato aza na mwana aza na wale ya un mois bango na papa dadi bakabwana kala babota na papa dadi mwana sikoso babota na ye mwana ifo azala na kanda ifo balobanaka te papa dadi ndako avandaka aza na mwasi te mwasi na eza Flore Bangu fami ya papa dadi balobi biso nde toyebi Flore Bangu dadi alexeyaki biso mwasi mosusu te alexeyaki biso Flore bakabwana na mama bana biso tu toyebi kakabwana na mama bana oyo nyonso ezoleka na réseaux sociaux eza lokuta naotila bino audio ya tata mwasi parce que eza bato biso baokomela ngai ya yo ozotia audio ya Flore Bangu awa eza bientôt za ndoki nga na ndoki te audio oyo natiaki ya Flore Bangu eza droit de réponse ya Flore Bangu ye moko mutu alobai na ngai nga nakoki kozwa te message ya Flore Bangu naye kotia na tv epa na nga non sa accord ya mutu na mayele na azoba te mpo katia te nge tovanda be tozala bazoba tozala bazoba te tozala bato ya mayele bandeko na ngai
ngale na solenga Flore Bangu bina ngai aosala message message na bina ngai Rosyne tiengo et ata Flore zana physiquement boité ata zana minute boité mais audio na ye diabo yo ki deja Flore Bangu yo mreza montete anobi ango eza montete Flore Bangu yo tabina ngai tia audio wana na tiepe audio wana ils appellent à Moulaï, ils ont une mission mobile pour expliquer ça. Pour le moment, ils ont un audio à la pointe, ils ont un audio à la pointe. Ils ont un salon à la pointe, ils ont un audio à la pointe. Ils ont un audio à la pointe, c'est qu'ils ont un camp. Ils ont un audio à la pointe. On a un audio à Tata Moissi, beaucoup de Flore Bangu qui est pris Paris. Yé mon cabine à mon chopi tiengo parce que Flore a zokoufa, moi n'a pas de zokoufa, innocence a aimé le côté. Après la retire au lieu à tata moi si au tiers au lieu à tata moi si pour la nini pour pino et baka et bili banane les warriotes bat n'a été bateau ba yak n'a pas faux compte pour boye baka et bili. Flore a zoom mon passe. Ah bonjour, ma onzi comme la maman de Francine. La lundi intervenu au Sadi Lobby, mais dans la loi, le lobby a fait que le colonne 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 a Oui, maman, banana et wana basala, comme la capoana. Maman, banana, comment la occupation la vie? Il n'y a pas de cause à l'inanité pour banana basala 4. Il y a pas de quoi la vie? Il n'y a pas de la vie à Sala, l'île à 300 000 et la fleur. Batika, le bal de banana, peut-être à la moisson. Moi, c'est à la pote de Diana, moi, c'est moi, c'est à Azan la Congo Flore, Flore Bangu. Pour y'a qu'à la tête, n'a pas de ça. Flore Zakimia, nous avons reçu la roue. Nous avons reçu la roue, et puis la roue. Donnez-moi sa date. Ok, merci beaucoup. Oh, mon kilo, y'a Flore Bangu. Bande ko belé bazolo ba oh Flore Bangu mobile neza kana mwasi boyiki bokilo Flore tata mwasi ya papa dadi na pesi papa dadi mbote papa dadi mikolo ba komisi o star na YouTube. Flore Bangu balingana ndeni na papa dadi bolingo ya Flore Bangu na papa dadi lek papa dadi ayi vacances na 2012 l'air masiri kakufaki nde papa dadi mikolo chaka Flore lisu balingana na Flore Bangu. Papa Dadi a zongi poto. Si kota la banda 2012, mais Papa Dadi bakabwana na mwasi na ye deja. Mwasi ya Papa Dadi. Batika la obala na te. Mwasi o Papa Dadi a bali zandi Flore Bangu. Mwasi ya Papa Dadi mama bana eba lingana kana Papa Dadi na Angola. Ndenza mba eko sala pa Papa Dadi a ye poto pa a bengis mwa mwasi wana. Me loko la destin, destiny ya nzambi. E simba kite bakabwana. Bakabwana. Papa Dadi ba lingana Flore Bangu na 2012. Ba eko bala na 2017. Deja Papa Dadi bakabwana gide ya na mwasi na ye. 2014 wana deja. Ba za eki susute na mwasi na ye. Ti Papa Dadi zo ya kakin. Ba zo za na Flore Bangu. Ti ba eko sala bolingo na ba ba eko sala libala na ba mwana. Kuli deja bakabwana na mwa mwasi wana. Mwa mwasi wana pa zope mobali na ye. Mobali na ye pe aboti si mwa mwasi wana. Na mini chokuta zana bebe ya emwa. Lokwa mbana ba zana kati. Baka ngakanda. Balo banate. Bapisa na mbote te. Ako tu na banate.
n'importe quoi. Tout ce qui Makambu, on a des conangai. Papa n'a déjà moi aussi des Flore Bangu. Flore Bangu, on a des démarches dans ce salon. Puis moi, quand qui Flore Bangu, il y a mon lobby qui tourne au azo côté de l'Angola et Grèce. Azo qui est des mobiles dans ce c'est pour mon épouse moi aussi naie. Bah ça, on a des démarches mobiles dans où t'as rapport toi. Il y a 7 mois, 6 mois d'acquis pour avant d'aller moi aussi naie. Tout ce qui est organisé à ma bille, on a photo bah kangi en beauté. Ako kende poto, ata sali giza kenza venta, ako kende poto. Tu pe sa chance, na, Flore Bangu chance. Tu pe sa papa tadi chance. Ki to kote mobile na moussala, msou ma kamari, bazo mona ba lien, bazo mona ba video, papa tadi ba pibye, bazo zo epe mwen serye. Ma be, do ane mobile ba tasa serye ma kasi na mwen sinaye. Zwa ma pona lelo na suki an analize ya ki to koro tu sali. So ki YouTube, baron luka mutu oyoyo abomi libala Flore nan na minute a monanite Flore yemoko ne ami yebi mais bato ba ka ko créer ka ba mensonge na internet to zali na bino bato ba ka ko sab ko sabo la rabu soto na biso ba comédien ba ka ko talent le ko a ton sem bazo tumba to soso ba ko tumba to quiz to mi pandi ba ko tumba wana nde nzambe nde a contre bino pona lelo na suki na clair na clair na vidéo na boy matière du malish na boy ngo pesa mutu matière awa na za clair na ba propos na ngai bisou bye.